Maxi Bio Café. congodialogue.com www congo masolo eh, congo kosolola com kitoko kitoko hmm, kitoko Bobby Ronaldinho le king is back bolandaka mingi mingi Congo dialogue Francine Ngembe mission na bino www congo dialogue eh, mamba sikadi akone pas demande hémorroïde oyo diabète wana nde avant sous réserve yango te kobomba te mpo ozalaka yo moko explike moninga so aza na problème na couple explike mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo tout ok bio cafe ekosala biso nzoto elengi tomela kaka na bino yango force mbetu danger Maxi bio maxi bio cafe original cafe original bandeko tomela yango tomela yango mpona sante na biso ezali Le seul et l'unique ange nous a makela na or et diamant, c'est l'ange Lucifer. Yo, no dame yo. Oh Yesu babi oh Yesu no na bumbu. Comment oh. Yesu esprit mabe? Oyoki yango te? Chérie venez manger. Abinanga je ne mange pas. J'ai pas l'appétit. Oh paraît ba finga momi mo mwana bumbu. Oza ndoki to oza magicien? Ndoki aye eloko te. Magicien na kolia ye. Marabout na kolia ye. Nganga bikeko na kolia ye. Catcheur na kolia ye. Yo moto olanda soki oza tembe. Ata vieux oh, nani? Vieux Dingo. Nde nani? Vieux Dingo ete. Nde nani? Fidèle internaute, euh, merci d'être toujours là, scotché, branché sur votre site, votre télévision en ligne. Congo Dialogue TV ya Francine Ngembe euh, femme consciente, femme ya makambo, veut dire euh, patron apesaka je pas ba, ba travailleur na ye, vraiment na sepeli makasi une fois de plus ko retrouver bino liboso ya ba téléphone portable, liboso ya ba machine na bino, liboso ya ba outils nyonso ezo servir bino pour bo atteindre biso. Alors comme d'habitude, votre site Congo Dialogue fait un effort, un énorme effort comme j'allais le dire, justement pour venir vous servir avec des informations sûres et précises. Alors, c'est ainsi, aujourd'hui, comme d'habitude, Nelly Bino Lisusu, un grand musicien, un grand mutu oyo ayemba pe mwa trop, c'est-à-dire toyebi ye pe et toko découvrir ye à travers euh, émission Oyo. Alors Michel-Ange Loluma, le noirci de la presse que je suis, un, un honneur pour moi, ya kozala lisusu liboso na bino, veut dire désormais na Congo Dialogue euh, TV, désormais na Congo Dialogue, bo s'abonner, bo s'abonner ebele. Alors euh, pour ne pas monopoliser la parole, lelo na yambeli bino euh, Muchiribara. Dragon d'animation donc euh, nayebi ke ye moko a se présentaka bien makasi. Muchiribara, bonjour. Oh Michel-Ange, bonjour na yo, bonjour monde entier, bonsoir, ça dépend bato balanda biso na soir, bato Australie, ero baza na, na Grand Butu, bato ya Canada, hein, ba pina na mwa mwa ba mwa ba eh, sali ba era boye ba mwa ba 4 heures et quelques. Bato États-Unis ba déjà mwa 9 heures. Donc voilà. Ah, sali moto kaka na monde entier, ba moto na bino, c'est Genuine Dragon. Alors euh, Jean Way Dragon, Muchiribara, nyonso wana bakombo na yo. Soki yo moko basengi yo se présenter lelo, o se présenter na identité nini? Michel-Ange na compare na grand prêtre to akela biso na yo hmm? bato mo ba emo babenga ye alpha na ekolo mosusu babengi omega koto babengi elohim cestadire michelange akozalaka michelange te wana bakombono mosusu d'abord je suis abdoulaye ziz abdoulaziz ça signifie l'esclave de dieu naza lipasa lipasa nanga aza mwasi anifa biso botami mare asala zemi na biso 13 mois biso botama na oyo nde ba hôpital ti biso botama na jardin mare alona banini epuis na, na, na 13 mois ntaka momi asala na zemi 13 mois bakenda ba échographie bana bamonona ti monene ko jour moko ba nini ba eh, mare raisonne ke no mare abotaka mare ye mare na biso abana ye okozwaka zemi ya bana moko boye zemi wana okosala yango ota de mois mais avo bota bango il faut c'est obligatoire ocite kombo oyo 16 fois ntango atanga kombo yango ekonsidaki alona bamatembele ah! Eh, pasi bu anifa abimi ser nano eh, basoka bu jini oyo motiri bakabimi ntango sikoyo batala boti bana mapasa sikoyo nde jour yango bakolo baye basangani babino oyo ya mobali c'est un jini way. Jini way, ça signifie chemin de l'esprit. Un jini way voit ce que tout le monde ne voit pas. Un jini way ne meurt jamais à cause de ce monde. Un jini way risque sa vie pour une cause juste. Tu vois, Muchiruba, ça signifie pouvoir. Eh, Boro Kamusa, eh, eh, oh, Francine Ngembe, eh, Congo dialogue. Eh, Babito dialoguer, to solana Michel-Ange, to solana monde entier. Ah, dialogue. Paraît-il le renom pela ba ba nini bru ba nini bru Congo dialogue. Oh Dasha Mukedi, oh ba nini osora nani? Eh, osora nani? Oh Fabolo Fabrice, Fabrice Lumière, oh ba Bru Braza, ba oh ba nini bru dialogue. Francine Ngembe, voilà. Donc ça dit esanga que non bon ba nini bru Congo dialogue. Ba batali que non bon suis Saint Ginway. Mochiriba ça signifie pouvoir. Et puis euh, surtout que na Saint-Musée. Saint-Musée ça signifie S, ça signifie Satan comme Seigneur. Voilà kombo na. Kombo na nga. T travailler comme Teti. Un musicien comme musulman. Z ça veut dire Zengamambo décisif. Double E les gars comme étoile. Dragon. Parce que bato ba comprendre Muchiribara malgré bato bayoka yango napesi mbote Aguada papa Didi Delpilo CDM sur Rolls. Ye moto apesa Muchiribara? Oh, mokonzi te. Patron apesa kombo Muchiribara te. Muchiribara eza kombo na nga ya famille. Etant navanda na bino nasala eloko moko kombo na nga. Na 11 nasali na mopao mokonzi Quadra Koramar moto ya mona Afrique centrale. Ntango nabengaki nobelo mo patron nasali bor moko kombo na yango nga. Ah, osali bor yo? Ah bon? Yaka ko na nabenga nani po ya tuna nga nabenga na bibenga soliste tel tel. Ntango nasali mutiri ba via yoka mama bino abenga JP kis ingénieur ndiaye. Abi lobi na 7 heures mutu to aza na programme na futa fois 3. Boro fe kota. Mutiri ba eza histoire. Et puis na kati ya kombo na nga na beta histoire esalemela nga. Parce que lero wana na momi moko azalaka camerounaise eh, ndeko na biso kuna. Ya biso nauti kayo rappel so auti kayo aye na palais. Mère fois c'est moi Damas, atie moi maboko nde ka toujours bani. Jour arrivé que non mère atie nga ba faire tout. Soko poto dame mère aka toujours fava na pembeni asimba sima mage sole kotaki atondaki. Mais fasi mama Thompson asimba mama mama badi, ma pondu limbondo, ma pondu madeso po hein ese apesa père petit. Mais jour ngo mère atia tout ba ba faire tout. Oh, oui mère adia na ye. Oh, mais mère odame te nzonde musique à quadre beta pembeni. Mais mère yo to dame ko na bino pena chérie venez manger. Abinanga je ne mange pas. J'ai pas l'appétit. Insistez, venez manger abinga. Je ne mange pas. Je alinga continuer, j'ai pas na kati arrête. Maman répond na moziri bara laisse-moi danser moziri bara. Alobi na nzembo makofi. Na continue continue dame na tika bino na nde nazwa histoire wana nasala ngo générique. Et puis na kati na kati ya générique wana bolamu oyo mopa mokonzi qui est Koffi Olomide Aguada moto ya mon Afrique centrale l'injolocable nabenga expectal nabenga le tout puissant de la musique congolaise vie azwa générique akotisa yango na album te vie asala album kombo mutiribara kombo na nga e na kati ya album kombo mutiribara toyembi biso mibale na ye tala grande. Alors euh, Muchiribara, cher internaute, vous comprendre que non, Muchiribara yeyo. Alors parce que tobeta leo lisolo ya spiritualité na kati ya musique existaka to te parce que toana ba question ebele par rapport ya spiritualité na kati ya musique. Mais justement artiste euh, maître soki okozongisa biso ozalaki 11 ans pembeni ya mopao mokonzi le quadra koraman, je pense que otikatika mwa ba empreinte na yo. Zongisa biso artistiquement parlant, bato mosusu oyo peut-être babungi yo mwa ndambo ba se souvenir. Merci Michel-Ange, question bien. Na 11 ans nasalaki, se bato bazo se souvenir. Namona na ba concert ebele te. Parce que nazalaki mwa trop Nigeria, eh, trop Cameroun, na Kiev Japon nazongi. Pour Abdoulaye Mouchiribara aza nanu maître avocat parce que je suis intellectuel, licencié en droit et puis deuxièmement aza maître spirituel. On a s'occupera mingi pour le, pour le bonheur des autres. Car il est écrit mon bonheur passe par le bonheur des autres. Parce que arrivé que nous quatre ans na concert mais na voyage. Mais album Abracadabra, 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 le quoi mon gosi. Les tout ça de la musique congolaise. Pongo lele pongo. Mobawana bonbongo lelelelele wana nyonso bavoi nanga toye na flashe kobaniano benda singa lokata mokoseningana ale tayibaso mbololo ale tayibaso yo tobina na tayibaso yo lo tayibas tueur de lion bandaka braza omati ti dega et puis bon marché central ennemi abobanga mopao abotosaka sandwa monene bobanga mopao aboto marché central chindika chindika kumalembe osonga ah, nde boyoka eh, ba question réponse na nga na vie nabaki tourne nabaki susu na quand le 13e apôtre je m'excuse nabaki susu eh, notre père qui est au ciel que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne quadracourt 13e apôtre Jésus tondimela bandeko papa Mourinho totosa bandeko papa CDFC zanga no mbongo kasi zala na kofi titre album ya boro ezali euh, notre père comprendre na espera batondimela mopao totosa po azo icône quoi donc c'est-à-dire trois fois coran nano esalema te alors euh, muchiribara na niatakans nabwaka oyo oh yesu babi oyo yesu kino na bumbu comment oh. yesu esprit mabe oyoki yango te yesu asuki na ah na bumbu wana so elo tous les communes aponi ne bumbu oyo oh, pareti bafinga momi mo mwana bumbu wana oblaspheme te me ngai nayebisa yesu afashe fort asuki na bumbu aboyi babandala aboyi balimete aboyi babiso balembo aponi bumbu eh, yesu asuki na bumbu bana bombo osepela bozwa lipamboli sa tongo yesu asopa mai bato bamela alors euh, na nyataka nsobe obwaka oko rappeler biso amen moi je veux qu'il a mopao neti babolo bavola vola vola beloko nanga te Vraiment. Alors, qu'est-ce qui fait que Pemena Mopa ozalaki vraiment visible était na ba clip, également na ba concert? On a tout le clip lokola tueur de lion. Allez, tayibazo. Treizième apôtre, deuxième volume. So tali omonanga. Naza. Et puis les autres clips, eh, ezalaki vers osala nga na vache. Ah. Naza trop pour le bonheur des autres. Je suis maître na église, ba ministre, ba député, ba généraux, ba yaka, ba gombi. c'est moto baki feme toko cité te parce que principe ya spiritualité batanga koma moto yede te ata lelo nasali mikilage makambo ata momino aye mwana ayebi osala papa nini ata elinga conteneur ya mbongo jamais na oyebisa ye wana eza principe ya spiritualité ozo comprendre voilà donc nayaki trop libanda mais mopa mokonzi aza vie azo mérite respect amour nyonso quadra moto ya yambo ah, agwada lenzulukabi boucle Alors, euh, merci beaucoup aux fidèles internautes. Euh, wana, là, je pense particulièrement à celui qu'on appelle euh, euh, Petit Nangai, Petit Makambo na Bruxelles. Wana, donc, euh, lisegi te okangi. Alors, Mouchiri Bara, justement, tokoti ce qu'on a kati ya et permettre nga benga Jean Way, hein, parce que na se sentara à l'aise na kombo wana. Jean Way, yebisa biso chemin de l'esprit. Yebisa biso bandeko bazolanda biso de partout na monde entier. Na minute oyo na Congo Dialogue. Musique eza na compte ya Jésus to na compte ya Satan. Parce que yo oza maître spirituel. Po mutu a réussir na musique, il faut azala na camp ya Jésus to na camp ya Satan. Oh Francine Ngembe, eh, Francine Ngembe Congo Dialogue. Si t'abonnes nanu ezala te. Monde entier to soutenaka mwasi aboye aboye ne mobulu aboye ne kindumba mwa motoki na ye moke abetaka kabe abima 4 heures abina asala site nafutaka mpe baninga bacongolais base retrouve oleke basima mbeli bacuba bato moto aboye tokosoutenir ye hmm? yo moto obomba ong nono apart na biso bajunior tona ba ong secrétaire tout à l'heure aloba yango cestadire banini voilà to soutenir ye congo dialogue et puis yoka komba site congo dialogue cestadire oboma libala okima kotango okoma na oyo na persi mobali olandaki asundola yo so obengi no nga te osukaka bongo congo dialogue voilà eh, michelange de question na yo na musique yesu aza to satan naloba musique ya quatre choses caméra zonga bien première chose na musique eza mélodie ya bien style ya bien banzembo ezalaka sumila ye te mpona verso trace deuxième chose na musique Eza spiritualité, kindoki, kidiabolo. Musique eza kindoki, ezaka koboma motu te. To toloba kindoki parce que bato yango obenga nyonso magie, spiritisme, mysticisme, spiritualité, oh, tout ça, tombeau vert, magie noire, magie rouge, tombeau, tout ça, talisman, babenga yango toujours kindoki. Et pourtant kindoki eza sorcellerie. Sorcellerie eza pouvoir inférieur. Na mpo ndoki na kolia na minute, yo marabu olanda nga na olia na minute, yo nganga bikoko jomo atela bo bacoko balinga batv adami bato balala jomo boye asala mpe elongo memo ya sécurité boye jomo avanda na koyebi ete yo na odame yo akosa mpe ndeko na biso chanteur chanteuse mwa yema na mama tiala mwana ngam na sofa chanteuse wana mwana atanga eza te ti akomi leo na Paris boyebi ye bien bayembela ba Vincent likambo mais j'ai 30 eh nga na bi chanteuse moko otanga nani bo tala mona na chanteuse moko kombo ozotanga wana ba ebele eh baza ebele ma tala mona tinda ebele wana mere mwa motema malamu to devoila bato te. Quatre, troisième chose na musique eza relation. Quatrième eza bino promotion. So nazwi deuxième étape ya musique eza na lobi spiritualité. Okoboma mka moto te mpo nzembo esala succès to album esala succès. Tokozwa soso, tokundi ye na mabele 3 jours, abimi ya bomoi. Soso wana ntango abima ya bomoi, tokolamba ye, tokopesa misuni na pa ya bana basi na mibali oyo ya mike bakusha nanu te, bakolia yango. Mikuwa tokotyango na nzungu ya 555 ya sika, tokende yango na kaboro tombo, tokundi nzungu wana, album esali succès. Nabeta album moko boye e contrat le wana bavie na biso ba le roi de la forêt na papa chéri bin adama que je sali et puis le roi babeta album Pentagone. So bozo raisonner na ta babeta Pentagone, album ni etya bango mal à l'aise na otanga yango te. Ngam nasalaki album wana etya bango mal à l'aise. Oyo eza TV nazoloba, on donne à quelqu'un ce qu'on a, tu vois. Lero wana ta bafie na biso ele wana ba baingénieur selebu bayemba danger Pentagone mpe ekanga me mamupepe moya ta boyebi yango. Ezali mwa toloba tro eza te, ezaka bongo. Musique eza kindoki me bato batanga nkombo Yesu azali awa na musique. Yesu aza te, musique eza kidiabulu po divinité avanda na musique. La Bible nous dit: il chaise au milieu de louange et l'adoration. Qui dirige la louange et l'adoration? C'est l'ange Lucifer. Depuis akita kita na bafere nitu. Donc bamusicien nyonso baosala makambo na minute oyo, baFabregas, baRobino, banani baa bana kindoki? Michel-Ange divinité asimbi musique. Nalobi no bien, c'est l'ange Lucifer. Moni baeglise oyo mpe bato batonda, bato plein ntina prince ye moto aza alata elongi. Amoni bayesu mo bachacha wana e mo alata elongi wana. Dansan ke na car, zwa telefone na nalakisa yo mpo yo momona. Zwa telefone ezanga ntina no 3 te, mais zwa telefone na noir wapeso nalakisa photo ya Lucifer na photo ya Jésus Christ. Otala, baza na même signe, même makambo. Caméra zoome yango sikoyo. Alors, qu'est-ce qui fait que lelo musicien abeti pena koti studio, ayembi bien, atie makambo nyonso esengi mbongo, clip ya malonga, mais na suka nzembo esali nango succès te? Ezaki abangi Satan to mpe abangi kosimba kisi to Jésus arépondre ye bien te? Parce que déjà olobi ake Jésus aza te na mambandule, donc abangi kisi. Satan aza mwana, pas Lucifer. Lucifer eza l'ange, ça signifie l'ange de lumière, porteur de lumière. Donc Satan na Lucifer, c'est deux personnes? Satan crée si trois personnes différentes. Satan, c'est aza moto mosusu, diable aza moto mosusu, Lucifer aza moto mosusu. Lucifer aza ange, azalaka pembeni na Nzambe oyo ayeba nona. Le seul et l'unique ange oyo Nzambe akela na or et diamant, c'est l'ange Lucifer. Akiti a créé Satan, Satan a créé diable. Le diable est plus mauvais que Satan et Satan est plus mauvais que Lucifer. Lucifer n'est pas méchant? Ça yo Lucifer aza ye moto apambola baeglise oyo bato babala, oyo bakende oyo Yesu. C'est lui. Comment moto aboba oza contre ye? Lucifer aza Yesu? Mais Jésus, c'est Lucifer, parce que non Jésus-Christ de Nazareth na non Lucifer eza 74% nyonso mibale. C'est lui ozwi yango eza wana saki. Alors par rapport ya musique outi oloba, na pose question ya koyeba, na pose question ya koyeba qu'est-ce qui fait que leo moto asali nzembo, amise nyonso esengeli, clip ya malonga, mais à la fin nzembo esimbi te? Rabi de Bruxelles, petit na ngai, super mec, ozosentir toza na Muchiribara, azodémontrer biso la spiritualité na kati ya musique. Rabi de Bruxelles, super mec. Toujours na pointe Congo Dialogue Francine Ngembe, merci beaucoup pour la marque de confiance et fidèle internaute tozana Muchiribara azobeta biso lelo lisolo ya spiritualité na kati ya musique déjà bozo découvrir. Eza telefone kaka eza na baimage bana poto bokonsa te nde note 3 eza na ya kuna na car bana nalakisaka mpo oyeba oyo motu balobaki boyeboye nini oyo nani zela oyo nani tala nani lucifer atia nini na maboko de na mosapi na loboko ya droite atie nani mobali mwasi na loboko ya gauche atie nani mobali tala makolo na se nini ntaba azwi gauche atie na droite donc caméra zoome na nayebi te so amona zoome na pusana pena bato bamona otama sikoyo tala mpe yesu yesu bobona na baeglise wana tala yesu na maboko atie nini nde mona nani zoome nani omoni yesu. Michel-Ange, mon peuple périt par faute ou manque de connaissance. Oyo eza justement pour les match ya fondation la te. Donc eza bongo. Ozomba bato bazoyeba te. Oyo azopambola Belgique c'est l'if. Mais pourquoi bato bazokoma contre ye? Ye moto ayoyede bato. Ah mboko. Alors Muchiribara toujours tozo continuer lelo tozoyoka trop na monde ya spiritualité d'ailleurs eza na bato mosusu eh. Ondundu moko abimi na bandal adame bato balero ye akomi maître spirituel jomo mpe abacoka avanda na limete première jomo batela boye yango bando edo natangela ko bakomona bango eh, jomo na bacoko wana oyebi ke jo wana mere ya bato moko boye avanda na canada siko mere wana jono akima ye comprendre Kajo akimi ye mere abenga moto ya bacoko wana nde eza bona besoin mobali na nga azonga moto ya bacoko abetinda 3000 dollars ah mobali akimi mwasi mwasi ana besoin mobali azonga osenge 3000 wana ndoki yo eza moins cher eh? Nabi ekokoma nabi eza 333 osenga moto 3000 dollars ndoki yo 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 moto ya bacoko yo otala ngai ta coko nyama moto tosali osala moto 3000 mare bato atindi 3000 sala bolo mare zela 6 jours zela une semaine ezalaka te wana eza eloko ya pampa mokolo 30 minutes moto azwi résultat yebisa moto 6 jours 6 jours ekomi oyo baesprit balobi bakisa 3000 mare bakisi 3000 ye mama ata moya na mboka abeti lokola momi apesa identité ya mboka abeti ye maaba ezwa mwasi mwasi asutuka atinda 21 ordinateur ya empreinte portable moto abacoko wana adama yango pio maaba nde maaba ya terme mo spirituel oyeba te eza eloko mo simple eloko mo na monde ya kisi eloko mo ya se ntango abeti mwasi wana tan lokola domination voilà domination envoûte ye mwasi atindi 21 ordinateur te kaka so ozwa mbongo ata e analare abeta so eloko moko boye elongo mwasi azwa biya surtout aza na kini avandi na ndako ya moto ya bacoko moto ya bacoko mokata momi ya bato ya libala 3 mois ya arrive ke jini oyo ayaki travail mo na première na voisin moto ya bacoko mere wana abima mpo asomba crédit natali bayebisa nga moni momi oyo boye boye ta na beti eloko ezongisi normal sutuki naza wapi na biso oza na kini oya date tele ozonga boye ozonga boye siko elekela elekela sikoyo mutu wana donc ya arrive ke no bru na ezongisa mere wana ntina asalemaka mazonga lelo tala niveau ya motema mabe chanteuse na otanga wana ye mana tshala mwana ayo bakisa musique oyo tokende na cimetière kimbanseke bake bazwi telefone mo land rover baregistre maloba bake babombi yango na se ya tombo bazipi makasa ntango baye 0 heure cérémonie ba moto akiti afini akakaka kingandi omoni oyo mwasi abangi taka 0 heure na cimetière babouge pela mwasi abangi babise omoni ndenge okimi obangi fo pesa 21 ngombe ngombe moko 1200 dollars na kini mwana mwasi azwango wapi ndeko no congolaise akomolela ba bozwa yasi na ngai ya sika oyo ememaki bango bosima lobi na ngai na 5000 lobi ake na 5000 akomi na quartier 1 akoti na food market asomba jus amela moto yobaka mpe ayaki aparke tokote vie na ngai maître tala bo na miyo oza lese te boni maître tala bo etabo na biso te wana lokuta toki nde place nasukisa moto nakisela isbunda tan nakisa trois esprits na biso zongisa tu ya mwasi wa moto mabe koma ndeko no congolaise aza esprit oyo. Oya TV, bana mike ta mosusu balanda biso. Bana mike balanda te, yo olobi terme. Papa moko ta mosusu afanda bana balanda biso. YouTube na niveau Europe, eh, Amérique, Asie, ya TV na biso. Alors Muchiribara, Jinwei, eza na baesprit ebele oyo bakomoyembela biso lelo. Toyoki ba gege, toyoki ba sirène, toyoki ba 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 ba, ba maimona, ce sont des esprits ba sirène oyo toyokaka trop. Est-ce que okoyebisa biso mwa ba différence entre ba esprit wana mpe ba rôle na bango ezalaka nini? Michel-Ange, pourquoi kombo gege ba chrétien bapesa valeur? Gege ya sirène na toilette ya salité. Comprendre? Na toilette toza na deux sirènes to deux basi, toza na gege, madame gege na madame Jacqueline. Jacqueline aza sirène le plus riche, mais avanda na toilette. Gege aza sirène mo séduction, apesa pe succès, mais avanda na toilette. Yamoni mwasi Michel-Ange, je m'excuse bato balanda biso, mwasi ava kota toilette, zala na cantine, osali petit besoin, ok? Obaki mpo mwasi ana venger to ovandi na devant kive, venger efongami, vapeur oyo ekotaka ekotaka na milimo ye na basi bakomisa mibale impuissant likolo ya batoilette. Ovandi, venger efongami, mopepe ekoti na milimo, mobali ya otabo akomi impuissant. Na basi mosusu na bar, na toilette ya bar azosuba brrr, milimo ekoti ye. Oh, na bar na succès dio net ba bar ba boîte eza na divinité mo avant na totiaka ba sirène. Moto ozo akotaka na boîte, na soki okomi na porte ya boîte ba sécurité ezalaka pembeni non? So oyeka mama bu okoti, okoti na se ya vengea mwasi. Na liboso ya ba boîte ba bar. To na tanga ngo libolo ya mwasi okoti. Q. Wana nde bana ba olanda te. 2000 dollars. Po bana poto oyebi kombo libolo te. Koti po siko fo so oye devant boîte baluka santa assemblée oyo oyosola Michel-Ange moza wapi okoti na nsima mokongo Q ata okoti na combien ogere nde olingi okoti na mobimba okoti na sapla. Excusez, c'est-à-dire ntango ozokota faut pesa mokongo, osali tokota na na mokongo loko ozobenga moto ngo mais aza wapi mpe tozokota to okoti wana nde oza envoûtement ne wana sikoyo dépense oyelaki osala osala yango mais so okoti ka mobimba. Alors maître Jinwei, okoyebisa biso différence nini eza entre portefeuille magique na portefeuille angélique et moto akosala ndenge nini mpo azwa yango, parce que parité yo popesa yango? Parité te, eza bongo. Angélique ezalaka te. Neti bato moko banda Afrique du Sud kende badistre bato portefeuille angélique ezala wapi? Etikala ozala te. Ezalaka te. Ah, magique. Portefeuille magique ou porte-monnaie magique. Portefeuille eza na deux catégories. Catégorie ya liboso esanzaka 30 000 euros, 30 000 livres, 30 000 dirhams na Dubaï, 30 000, ça dépend mbongo bozolia na pays boza. Bazwa yango na 3333. Portefeuille ya mibale esanzaka 15 000 euros, 15 000 livres, dirhams, tout ça, tout ça, tout ça. Canadien, ça dépend mbongo bozolia. Bazwa yango na 1666. Portefeuille batindela moto na agence te. Bapesa moto na maboko to ya kotikela yo. Eza na ba procédure oyo faut somba, faut portefeuille bino. Faut ozala na 1 litre mai, faut ozala na sani ya mbele, faut ozala 3 papiers duplicateur to parchemin. Il faut ozala 3 stylos rouges, 3 bougies blancs. Ba biso nini okosala po portefeuille no ebimela yo. Condition ya portefeuille babomaka motu te. Na mbongo otindi faut tosomba 21 sac ya loso ya 50 kilos. Tokotambola yango nde soko heure ya 2 heures na ba rendu bato batonda ebele victoire te tosopi loso. Nombre bamboma loso eza mbongo yo kozwa pendant 5 ans. Motu tuna akoniata loso chance ne besprit bazwi bapesi yo mbongo. Okoboma motu ba portefeuille te. Voilà bato ba comprendre. Alors maître Jinwei, wana tozokende male malembe ti na suka ya émission na biso. Alors eza na bato mosusu oyo basambeli trop, senti vena ke non moto asambelaka matima ngengenge, ake na ba église asali nyonso ekoki kosala. Alors yebisa biso, qu'est-ce qui fait que moto azosambela makasi, azokangama mpe na pasteur, mais azopambamaka te? Eza bino nde bozo envoûté? Parce que wana, pardon, excusez, nange natuna question mona bosanaki, oza ndoki to oza magicien? Ndoki aye eloko te, magicien na kolia ye, marabout na kolia ye, nganga bikeko na kolia ye, catcheur na kolia ye. Yo moto olanda soki oza tembe. Ata vie Oh, nani? Vie di. Nde nani? Yo be dingwe te. Nde nani? Ye edi na matete yo dame. Nani? Natuna ti ye nani? Ye nde tobe moto ya makasi mpena na Kombo otangela nga nayebi yango te. Non, yo olia ye. Michel-Ange, je suis Jinwei, je suis spiritualiste. Na pratikaka spiritisme te. Oyo bocultisme bapratikaka. Na pratikaka mysticisme te oyo basango bapratikaka. Na pratikaka tombeau vert te oyo bakatiere bapratikaka. Po katiere sango nana olia yo. Ah, oyo écran, zonga bien. Alors yebisa biso sikoyo moto azosambela mais azobonga te, eza cause eza nini? Michel-Ange, question bien pour aider ba chrétien. Bible elobi bon. Voilà, prière d'abord. Sont en Afrique. Pays moko te eleki Congo na kosambela, pays moko te eleki Congo na bomengo. Mais les gens prient beaucoup mais baza na pasi. Parce que bayebi te trois choses. Dieu c'est qui, l'église c'est quoi, la prière c'est quoi? Forme ya te. Sikoyo le problème c'est quoi? Omona chrétien frère moi olinga sœur na église, kapa coucher saka na ye. Si réellement source na bango eza vrai Jésus-Christ de Nazareth, ate fardeau na mapeka pe obstacle na vie sans le savoir. Bible elobi prière eza dialogue entre moto na Nzambe. Comprendre? Ka Bible elobi Dieu est trois fois saint. Se moko na monde exista te, moto atonga ta yeba ta za te. Mais Nzambe a trois fois kiya. Sikoyo yo tongo yebi Nzambe na non prière eza cinq étapes. Ba chrétien oyo landanga landanga. Première étape na, na prière eza repentance. Matthieu 11 28 29. Deuxième étape eza étape ya saint ya, ya makila et rendre pire. Troisième étape ya Saint-Esprit et peut te le rendre pire. Quatrième étape 1 Samuel 17 45 étape ya combat. David David et Goliath David na Goliath zona bambeli na bateli boso na zona bambe na zona na komba Nzambe akeli likolo na se Nzambe Israël oyo ofingi lelo Nzambe alivre ngai yo et puis yo nzoto na olivre na banyama zamba motu no bandeko no baefise boyoka Israël dit qui est Israël aujourd'hui c'est moi et toi qui est Goliath célibat maladie eh, tout ça instabilité des avantages pourquoi c'est Goliath faut avoir la foi et l'autorité ba chrétiens bazoyeba kosambela te parce que y a des pasteurs baza na Belzebul. Belzebul eza région ya ba démon, démon et de démon. Sera ina mari de nuit pasteur, tanga na elongo ezomona nini moto. Effectivement azomona moto parce que démon pasteur a porté aza supérieur. Papa mari de nuit. Pasteur azopesa mari de nuit mitindo. Aou ton nom de Jésus. Bima le nom de quel Jésus? Abimi ya remplacer le mosusu. Alléluia. Apporte abondela mpo na ngai mari de nuit akende mais tala moto na abalaka te libala eza te mamoto eza te. Mon peuple périt par faute ou manque de connaissance. Bayebi te. Alors euh, Muchiriba oza maître spirituel Jinwei oza na église na Kinshasa pe partout na ba pays ebele. Kombo église eza d'abord nini? Nga pratiquement les mystiques de Meshu Sama. Les mystiques de Meshu Sama, Meshu Sama, ton alobi Meshu Sama bato c'est un japonais. Hmm? Leader spirituel ya monde entier. Ntango akufaki batie nida isama mwasi na pouvoir. Mibali oyo bazalaki ba disciple bale eh, mwasi akodirige biso te oyo aki asali formation oyo aki asali maikari oyo aki asali ba ba, ba science tomona. Ye. Sikoyo ye niveau parce que chez moi n'explique à mutu que nous sommes les sommes de nos ancêtres. Michel-Ange moto abota oyo aza moto mpe abota oyo abota oyo aza moto mpe abota abota aza soki ozongi ti epoka Adam na Eve oyo asangisa bakoko na yo eza na mabe lelo to vivre cause biso te je m'excuse pourquoi ozo vivre makambo non lota te moto akufa abiso ke sala eloko sala eloko esalemi eza bayelanga mwana moko aza na 8 ans banda babota asubaka asumbaka te bakenda basango ba partout basuba asumbaka te ezora 8 ans mais aliaka litaba ye nabondeli koko na ye ayebisaka bozwa ye bo na 4 heures du matin botya esika na balelanga na biso bango toveye lelo na bino tant toveye 4 heures totie mwana suba sumba so na baeglise de reve balobani mamu tosalaka tolakisa yango na tv te naza na église partout mais na, na de congo Congo démocratique eza na Ouais, na ngai mpe na pose question na ndeti na Brazza na Kinshasa bako retrouver bino wapi particulièrement mpe na aza représentant na ngambo ya Brazza. Représentant na ngai ya Brazza ye. Caméra zwa ye. Il s'appelle Fabrice Lumière. Hein? So bo akopesa adresse bomona salon Fabrigaz ya ba hein, ya ye non ba Fabrigaz bo kanisa soki nani te. Tuna ye ye biso ba adresse na numéro place bo préciser. Zwa ye. Ndeko Fabrice Lumière. Oui, bonjour. Boni. Euh, bien. Euh, oza élève ya maître Jean Way. Nga nde vraiment représentant na ye na kati ya Congo Brazzaville. Yo boza na moto. Olobi? Yo mpo oza na moto. Bon, nga na moto mais ye nde makambo. Te nga na osola na yo. Yo deja obimi epa na ye, yo oza na moto. Oui, oui, oui. Mwana nkoyi aza nkoyi. Donc apesi yo mpena ba valeur nyonso. Vraiment, vraiment. Alors euh, so neti bato baza na Brazza peut-être euh, parce que wana touti oyoka boza na église bozobikisa. Avant na o continuer conversation na couronne ye ta bato bando oya bana okutaka yango. Na couronne ye. Donc wana bo comprendre que baosala biso kindoki na plateau awa. Mais na cadre kaka ya ko informer toza na choix te quoi. Donc mosala oyo etindaka biso partout oyo tomoni eza kindoki. Alors euh, maître Fabrice yo mpe tobengo kaka bongo parce que oza élève ya maître. Mm. Yebisa biso bato so baza peut-être na besoin ya komona yo na Brazza, ba contact na yo bakomona wapi précisément. Bon, euh, adresse précise eza na numéro 1 rue Luingi, boyi na na avenue na avenue eza après Maduku. Wana commune. Ah, eza asko toloba boye eza na potopoto Mongali. Donc ozwi Maduku, ozwi Maduku, ozwi avenue Mayamaya na milieu, avenue ya Toto wana. Hein, numéro 1 rue Lungui, wana bozwi ngai, to boye na rue de Martyr, juste kaka na même avenue wana, na coin ya rue de Martyr. Wana bomona salon na ngai bakoma Fabrigas Esthétique. Wa numéro nini wana ya rue Luingi? Rue Luingi numéro 1, rue de Martyr numéro 33. Wana ba salon na apesa biso sikoyo numéro ya téléphone oyo bakoki kojoindre moto akozala na peut-être abungi oyebi kaka nde ezalaka abenga facilement. Bon, mpona bakinois oyo baya Brazzaville, bato nyonso ya monde entier, parce que ezalaka ya kini te. Yango nangi na naloba. Poto, parce que nde oza wana, oza na Congo Dialogue ya Francine Ngembe, baolando de partout dans le monde entier, bapays na Asie, na Amérique, na France, donc na place oyo okondima te kokomi na minute oza deya na kati. Bon, mpona Congo Brazzaville bozwi 05, nalobi 05 0. Tcha code, hein? Plus 242. Plus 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 242 05 048 75 93. 75 wana eza 80, eza 75, hein? 05 048 75 oyo na kina babengaka 75, na suka 93, 93 eza 93. Tobandeli 05. 200, plus 242. 242 code na biso 05 048 75 93. Alors, c'est-à-dire na Brazzaville, yo nde oza représentant ya Jinway. Mutu nyonso aposa mona Jinway, il faut passer par yo. Moto nyonso tu aza na posa mona Jinway, kaka na baexplication nde boyoki bamabala banini makambo tu, so olingi solution ya vie na yo moko, bengaka na numéro wana résoli. Alors, mwa mbote na 2 3 personnes oyo bazwi opportunité ya kolanda na minute oyo na monde entier. Bon, awa naye kosala mission kaka oyo bino botindaki ngai. Bozali na posa ya numéro, bozali na posa omona Jinway, nga mo ngai oyo. Mais na Paris wana napesi Arlette mbote, napesi Pirve na ngai, hein? Patrick, Patrick Bola, napesi yo mbote. Awa na Kini napesi JC Mulopo, tosuki kaka wana, merci. Alors, Rabi de Paris, super garçon, Rabi de Paris, Juvenal Kapata na State, et également Tete Kazama na State, wana na omona lisusu Elliot Wonia Loketo depuis Italie, Maître Junior Kayembe na France, wana bo sentir toza bongo na Congo Dialogue, site ya Malonga ya Karine, site ya Malonga, site na bino oyo eza kopesa bino ba information ya sur sur. Alors, aujourd'hui nazalaki na honneur ya koyamba Maître Jinway, dragon de l'animation. Je pense que tu passé na bino ba bon moment, tu komi pratiquement na suka, maître na bité moi liloba suka na ba nyonso ba opportunité olanda biso de partout. Yo kutu amuta makambo déjà ya par-ci par-là. Alors, moi liloba, moi ba salutation pour to chiter na biso. Non, mutu apesa mbota za te, na biso ka bato. Na fongoli centre ya sika. Po Brazza babengi trop. Et puis ba Point Noir, ba Cotonou, ba Gabon. Fabrice Lumière ye wana za wana. Eza lumière wa bato ya Yesu te. Au niveau bando bando sambela Yesu 10 ans 20 ans, Yesu ye asuki ne na bumbu. Ah, Yesu a fâché fort. C'est-à-dire vieux zo changer te. Benga na numéro apesi yo koma wana. Oyo azanga benga. Mais ye azanga. Alors so mutu écran. So mutu aza na posa abenga yo, so aza na Kinshasa to pe na ba pays pembeni akosala. Libanda aux États-Unis, Maroc, partout. Plus 243 81 330 54 38. Plus 243 81 330 54 38. Kotinda demande moko te na Facebook pour tous les deux adresses. Abdoulaye Moutchebara Jinway dit que ça piraté. Alors, moi nga moko na imo soit appel vidéo au monde que c'est lui ou bio bengi disciple na nga ozo kamba kuna tout Fabrice Lumière au monde que eza ye ya relaxation nga. So comprendre, voilà. Alors, moi liloba pour na Congo Dialogue site oyo lelo, en plus pour na madame Nabiso Francine Ndembe. Congo Ngembe plutôt. Congo Dialogue Francine Ngembe, ah, mwasi apembe Congo Dialogue nanu namona te mwasi soto ye tonda likolo boye, eh. Francine Ngembe, Congo Dialogue tozolola tobina tolobela, eh. Congo Dialogue olingi yo mona Abdoulaye Mochiribara, eh. Congo Dialogue olingi yo yoka basango yo bala yo zwa mbongo. Congo Dialogue olingi malédiction ekweya. Congo Dialogue. E Jeremi Ndongala ye na caméra, tolobela toujours Congo Dialogue. Francine Ndembe, eh, Francine Ngembe, Francine Ngembe, eh, mon mieux, faut sentir, eh, faut sentir. Ntango moto asala site, tolobela, et puis tolobela toujours, et puis tolobela mpo mona mutiri bara mpo comprendre bafende yaka toujours Congo Dialogue, eh, Congo Dialogue, eh, Congo Dialogue, Congo Dialogue, Congo Dialogue, eh, Francine Ngembe, Francine Ngembe, Francine Ngembe, Francine Ngembe, elle s'appelle Francine Ngembe. Congo Dialogue boucle. Ah oui, hein, nayebisaki bino bokodécouvrir na ebandeli. Tala nde bodécouvrir maître Muchiribara Jinway auti koexpliquer bino mambo etali musique na spiritualité mpe faire découvrir biso makambo ebele. Alors soki baimage oyo esepelisa bino, eza parce que Jérémi Ndongala, l'œil magique, hein, azalaki na nsima caméra. Bosentir feeling ya image, vrai dire ndeti na film quoi. Alors de ma part, nakopesa salutation na bato nyonso bazosoutenir biso de loin tout comme de près. Là, je pense particulièrement à celui qu'on appelle Rabi de Bruxelles, garçon swag, garçon super, donc terrible. Juvenal Kapata depuis les États-Unis, Eli Wonia Loketo depuis Italie, Tete Kazama et Maître Junior Kaembe, Roli Ronsard, Samwanzambi, et pourquoi pas toutes les personnes qui nous ont suivis de partout. Alors, bana poto, bana de partout, topesi bino toujours confiance. Alors bosabonner gravement na site na bino Congo Dialogue, parce que na Congo Dialogue, nga moko Michel-Ange Loluma, le noirci de la presse, naza déterminé ya koapporter bino bainformation ya ndenge na ndenge, na bamusicien, na bapoliticien, na babato nyonso oyo bino bokozala na besoin na bango. Alors restez bien chez vous, parce que naoya lisusu na makambo bien, makambo sika, bainformation ya makasi. Ciao. Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? congodialogue.com. Ivalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.